palagay mo ko?
bosalaka école de formation biblique. Aujourd'hui, cette question a été Dieu et le Saint-Esprit. Papa Simon asipela qui était kopesa milulu ya le 12 avril ya année nyonso epai ya banganga nzambe otolobi bakor ecclésiastique ya lingomba et puis baye oyo bakolandaka bongo mayematali bongo biblia to mpe toloba baapprenant na école de formation biblique oyo ezali bongo awa na kamba luselemi ya sika batata mpe bamama mboti bozali ebele kolanda biso mokolo mwa lelo ezali bongo mardi 14 avril 2026, on dit mais lolo y a le 12 avril 2026, oyo maman kokabula ba carte et pas y a ba premier catéchiste ba te ya yambo na ngomba tata Simon Kimbangu wana mokumba otikala kabungo et puis ça m'a créé pas ya mobali waye papa Simon Kimbangu azali bongo fondateur du kimbangisme ezalaka toujours na date wana ya le 12 avril 1909 oyo ayebaka bongo kopesa tout ba bongo ko passer pouvoir et pas ya mwana waye ya suka papa Joseph azali bongo les tout premiers chefs spirituels de l'église kimbangiste kolomwa lundi oyo ezalaki bongo lobi pamba te le 12 coïncidaki bongo dimanche ya nzambe molimo mosantu la boussole qui voit ndenge nini tozali kokendela nde milulu oyo ekotombaka chaque dimanche ekozala ezotalaka bongo kopusanaka mokolo oyo ezali kolanda nde milulu miango oyo misilaki bongo kobanda omokolo mwa lobi lundi le 13 avril 2026 nde lelo ezali bongo deuxième journée comme à l'accoutumée deuxième journée kozalaka consacré bongo na marche joyeuse et puis remise des cadeaux kasi tintiani mpe ekozangaka te nde mpona mbunga oyo biso na bino tokutani ezali bongo mpona marche joyeuse oyo esalemi bongo liboso ya résidence ya nzambe molimo mosantu mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani wape epai bacor ecclésiastique et puis baapprenant na école de formation biblique basangani meke vraiment mpona kozela bongo bobimi ya nzambe na bango mpona kozwa malendisi na baparoise na bango mpona kokende kotambwisa na ndenge elongobani na bitinda ya nzambe molimo mosantu azali kotambwisa lingomba ya suka lingomba oyo ezali en génération presque nkambo officiel ezali bongo mpona kotalisa bino mayele ezali moko ya bamwa ezali historique tala uta tobandaki le 2 avril le 6 avril et donc milulu ezali kokoba bolemba presque nkambo officiel na posa ya kobikisa milimo na biso kotondisa milimo na biso soki po ete pour akolanda vraiment tozangela ta poussière mon côté ya baktualité papa Merdi Matondo mama Cynthia bazali na sima bilili mpona kotalisa bino vraiment ambiance kitoko et bongo kuna na régie finale papa Landu Afonso papa Kashala Kaleb bazali kuna et puis elobeli ngai wabino papa Degaz Yalunga na kasi na sonorisation to bosana te papa Emani Mafo bazali kuna papa directeur adjoint Paulin Kalumani pe bazali pete kopesa mbote na bino banso oyo bozali kolanda biso nde tosengi na bino tolanda ambiance oyo ezali korene bongo nde tolobi ete ambiance oyo ezali empreinte de concentration empreinte de méditation concentration ezali tellement extrême recueillement ezali pembeni ya nzambe na bango po ete nzambe akoyokaka moto toli oyo azali bongo purifie nde nzambe akoyoka na nde bango bazali baye oyo bazali kokomisa ngai esengeli mpe bango bamipetola voilà mesdames et messieurs tosengi na bino tolanda liboso ya résidence ya tata mokonzi ya bule et puis tokozongela bino na suka kino maemanso makoko kako ya sika.
kose naibi jali makasi solo bana bobana te lo so
Mamuta oye! Bana klasi ya Katoliki bayi bali na mboso kana na message ba bien baligawa kuna atuzunga kwa hiki kuna bana klasi ya Katoliki bayi bali hivi tunamongelea tena hiyo tunaipa kanisa rappel de sana na biso nyonso tokosana te ntango nyonso toliaka awa mpona marche soki message ya papa eleki totondi yango papa abondeli sani esamaka mpona déjeuner ya papa soki bana na biso bayako tosala yango pourquoi pas biso batata na bamama na bango tosala yango te yango wana moko na moko yeba desa komonisa eloko nini oyo yo memeleli nzambe na yo ezala $100, $50, $10 $10, 5 000 de francs, 20 000 de francs, 100 000 de francs mpona bongo eke elike ete biso tozalaka deja baya ya mojamu lelo oyo toyeye epai ya nzambe bakoyaka maboko pamba te na baza biso nyonso tozali na bokeli nyonso
Musala ya pamba ezalite okozwa
kitoko kotonga Yerusalemi mboka ya vilaka ya mapamboli kotonga Yerusalemi mboka ya vilaka ya mapamboli kotonga Yerusalemi mboka ya vilaka ya mapamboli mokili moningani ebana akabalingi kosalela yo Esau biteli misato na mineni monani na libota oyo ya maindo kosepela mokili moningani ebana akabalingi kosalela yo Esau biteli misato na mineni monani na libota oyo ya maindo kosepela kotonga Yerusalemi okabule ya milaka ya mapamboli kotonga Yerusalemi okabule ya milaka ya mapamboli kotonga Yerusalemi okabule ya milaka ya mapamboli Sabato ya mayele ekana laka kibino ekoti nalingina mimi sabato ya mayele ekana laka kibino ekoti kotonga Yerusalemi okabule ya milaka ya mapamboli kotonga Yerusalemi okabule ya milaka ya mapamboli kotonga Yerusalemi ya milaka ya mapamboli olenga pamotali nasuki uyala magimbamu elingi komonana okili moyeba solo nazali Nzambe ekeke oyo yamingepesa melinza bayelema mokili masuki uyana magimbamu elingi komonana okili moyeba solo nazali Nzambe ekeke oyo yamingepesa melinza kotonga Yerusalemi ya milaka ya mapamboli okabule ya milaka ya mapamboli kotonga Yerusalemi ya milaka ya mapamboli balinga tekame kotongama balinga tekame kotongama balinga tekame kotongama balinga tekame kotongama Yerusalemi ya milaka ya mapamboli kotonga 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 Yerusalemi ya milaka ya kotonga Yerusalemi ya milaka ya mapamboli
pamba pamba te nyonso ekole nasosole mokili ezali se nyonso ekole kale wana sekolo sekinosuka kolo sekolo nakolanda so asito bisengo ya seko nakolanda kolo asito bisengo Mama mwilu, eloko nini tokoti kopesa na yo. Mama walokumu na yo. Mama mwene tokoti bangu apesa kana. Batata mwala peli ngoma oyo. Kwete biso baindo tobika na kanda ya Nzambe. Mama mwilu. Mama swalo kumuna yo naje mama musala munene tataki mbangu apesaka na yo yako batela batata mwala belingomba oyo kwete biso bainyo tobika na kanda ya Nzambe mama milu mama swalo kumuna yo mama mwilu eloko nini tokoki kopesa na yo mama swalo kumu na yo mosala monene tataki bango apesaka na yo yako batela batata mwala pelingomba oyo weke biso baindo tokana ya Nzambe mama mwilu mama swalo kumu na yo sala munene tataki bango apesaka na yo Donde uzali mama ya mbota ayo na minoko na biso kozala na bikeke mama mwilu zalo ayo mama mwilu donde uzali mama ya mbota Kombo na yo na minoko na biso kozala na bikeke Pasi ambala yo ndimaka yango maka yango omakela lingombo yo ndimaka yango kosuwa mino abika ndimaka yango batela lingombo yo kosuwa mino omolindo abika mama mwilu zalo kumuna yo yonge ezali mama ya mabota mama mwilu kombo na yo na minoko na biso kozala na bikeke mama mwilu zalo kumuna yo mama mwilu yonge ezali mama ya mabota mama mwilu kombo na yo na minoko na biso kozala na bikeke pasi ya bamvala yo ndimaka yango yokwana yo kini yo ndimaka yango Akela lingombo yo ndimaka
lokumu na ye yonde mama ya mabota omona yo na minoko na biso ekoza ekola miteke mama wine mama ya mabota marquant le 67e anniversaire. Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Espoir du monde, Église universelle. Oye! Kamba, oye! Kamba, oye! Institut la bourgeoise, oye! Bambuta, oye! Bambuta, oye! Bambuta, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu na mukanda ya tata Nzambe tomoni yango ete ndako oyo ekotaka ndako ya kokufa na banza tolandi tango totangi ndeko na biso Institut la bourgeoise bango bauti de baye pèlerinage ndenge toyebeli ete naye yebisi biso tango Nzambe akoki nanu komonana azali nanu komonana azali pene na biso toluka ye yango bandeko na biso baye koluka Nzambe na bango tose kobanda bakonzi corps professoral na ba élève ni ya Institut la bourgeoise to telema
ete biso bandeko na bino bakimbangiste topesa bino mbote. Faki. Tata Molimo Santo bengi deja koto bourgeoise école wana ezali kote nini parfois ngai pelo école yango c'est une école ya Ngidinga mission catholique Ngidingas okomona bango esila libango sika to bongisa maboko bandeko na biso mbote okombo ya tata mwana pe tata Molimo ya mwana tata Molimo Santo. Merci bandeko sokosonga ndenge tozalelaki mosola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tata nzambi vakati kwa bana babandu bonso budia sona mana munkanda nzambi kansi tata mwanda velela kayiko bonso butu vofilanga di mukonso nangu wakulu muka yelu yalu lwande lwa Zulu umwambanza tata nloengisi sinzidi ditwa sisula mu Yerusalemi tuka mona 1920 zaka siswa mu Yerusalemi na telumbuke wo kaka mu Yerusalemi yesimbi di saluki andi na kekete bonsu buka sisulok yandi inkengiri a Yerusalemi viengisi a Yerusalemi pembangi ya kimona meso mama kutuma tuvuandiri vanga mamu 59 tatanza mbangi ya kimona meso lombele kwa sedi yetu watutela mwana betu bano taku Faki.
moko mukumbwa se ye mwana ye tata mwana velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwana velela sedeto lendele ko kuvanda musola kwa se ye mwana ye tata mwana velela nkembo kwa nzambi mukayengele yeyenge vava ntoto mu bantu bazola kana diambu dia ngitukulu diambu dia nsweki nzambi wisivwanda kintwadi yebana bande kunsya nthango kanda nzambi yandivo mayangi mena yekambi dia bantu bubena ye mfumu inzambi ikambi dika kisodi la muvwadio beto tubankwa nsambo ekuma silulu za mfumo to Yesu Kristo vokwenda kakwenda kenda kutulombela nsadisi peve ya longo ya kedika ilemba ninzatambula sisi lungana na mubeto kanda dia ndombe dia vwezuka kubakongo bangu kumongo wa mbanza mbola nkamba dibikunuvo Yerusalemu diampa tuka kya kumie zole mungonda ya vwa mumvu wa mafunda dimosi kama nana yelunana yensambo dia dienga dia nzambi ya seluka vabeto tata Simoni Kimbangu mwanda velela nzambi ntinu amintinu nsemya zulu yentoto wakulumuka yewena yetu kintwade mu Yerusalemu na telumbukia unu tata Simoni Kimbangu vwendi yetu mukati kwa Yerusalemu kanoke nenituko yekaka yoyele mpeko bukakadila ibukana tata manakala kadiyandi inzambi nzambi yatekela kuntwala tata Simoni Kimbangu kayenako enzambi inalanda kunimandi mbe kayenako luvuva muduto titomba munza tata Simoni Kimbangu kutuvana lo kawankakako tulombele kwa tata nzambi watutela mana beto bana takuvana kiambote faki Alors, voilà, le moment tant attendu est arrivé. Nous venons de saluer le patron de la 4e génération, c'est 10 minutes, Papa Simon Kimbangu Kérani, ici en camp de Nouvelle-Jérusalem, devant sa résidence officielle, en face du Tilongo où se trouve le corps de Papa Simon Kimbangu qui a échappé à la loi naturelle de la corruption. Lui, c'est Papa Simon Kimbangu Kérani, le patron de la 4e génération, Dieu parmi les hommes. Il est parmi nous. Le monde entier ne le sait pas, la Bible l'a dit. Si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Et moi je prierai au Père et il vous enverra un autre consolateur. L'esprit de vérité que le monde ne connaît pas, ne le voit pas. Et sa divinité vous passe. Bika twakubikelo moko. Twavana tata nzambi kembote. Munkumbwa seye mwane tata mwana velela. Munkumbwa seye. Ye mwana ye tata mwanda velela
tuendele kutofuata. Kimvovolo. Kombo na tata mwana pe molimo santo Kimbangizume oye Lokitwe matados tozongeli Kimbangizume oye Kimbangizume oye Kimbangizume oye Mkamba oye! Oye! Papa Simon Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Kimbangu Kiangani, oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mama Mwilu Femme Internationale. Mama Mwilu, oye! Mama Mwilu, oye! Mama Mwilu, oye! Oye, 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 soutien de l'Église Femme Internationale. Banganga Nzambe, oye! Banganga Nzambe, oye! Banganga Nzambe, oye! Oye, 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 tolingi, tolingo, tolingi, mibeko, tolingi, misala. Na kombo na tata, mwana pe molimo sant, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mokonza Bule, Mokonza Lingomba, Nzambe Molimo Sant. Biso bana na yo banganga Nzambe ya mokili mobimba. Topesi yo merci mingi. Na ndenge okaniseli biso. Na kopesaka biso mokolo ya fete ya biso banganga Nzambe. Oye kokani solo na mokolo bonganga Nzambe bandaki le 12 avril 1959 na Mama Mwilu na kopesaka bakarte na banganga Nzambe liboso yango pe bandeli ya bonganga Nzambe na Lingomba Kimbangiste. Mama Mwilu, Mama Mwilu ye! Na nkoma na yo po toza kosangana liboso le 26 juillet nzoka nde date wana ezalaki nde accomplissement ya prophétie ya Mama Mwilu na mokolo yango ya le 12 avril 59 tango apesaki bakarte na banganga Nzambe liboso kosala remise reprise na Papa Diangenda pe asakolaki ete na bambulu ezali koyawa na nkamba ete elo monene ya liloba na Nzambe kosalema kotongama bato ya mokili mobimba bakoya koyekola liloba na Nzambe awa yango tozali komona accomplissement nango esalamaki pe lelo tozomona bato bazowuta meri pa accomplissement nde ezalaki na date wana verset 9 soki na bosani te soki sami elingi koloba ete message wana ekobenga ye prophétesse po makambo asakolaki ekokisami
donc wana ezalaki accomplissement ya prophétie ya mama Mwilu me ban komi mokanda na yo na signature na yo ya lokumu olobi ban ya chaque année conformément na oyo la oyo ezali première édition bien que banda 12 avril 59 12 avril 2026 tokokisi 67 ofete yango na date yango le 12 mbala ya yambo yango papa to ekambo monene kitoko saleli biso yango batosi totondi meke na nkamba pembe pembe lokola banjelu banganga nzambo ye epi pembe yango ezosone makasi ezotape na miso donc elingi koloba ete papa bongisa biso mpe na mitema ndenge obongisi biso na bilamba po ete tozala na bomoko boyokani esengo ambiance ezala po mama Mwilu ntango aza kopesa bakarte avant pesa yango alobi ntango asilisi alobi siko nako kopema na kimia donc nako kokufa na nga na kimia mpo namoni bato bakozwa relève ya evre oyo ya tata Simon Kimbangu amoneli pasi donc banganga nzambe tozali relève ya evre ya tata Simon Kimbangu génération na génération bazoleka boyo bazoya lingombe ezokende kaka liboso mpe ezokoma monene donc mama Mwilu akosaki te donc banganga nzambe toyebe te tozali relève ya evre ya tata Simon Kimbangu e mama Mwilu ndenge tolobaki lobi alakisaki bato bakotambwisa lingomba kuna na motu na sommet alakisaki asalaki remise repre na papa Diangenda ndenge papa Simon Kimbangu atikaki elaka soki mwana koli pesa ye mvala lolendo bilembo nyonso bokonzi ya mapamboli nde lokola papa Diangenda azalaki na 3 ans ntango bakangi papa Simon Kimbangu na 3 ans kwa kotambwisa lingomba te yango ntango akoli ntango ekoki mama Mwilu avant kende apesaki ye bilembo bokonzi notamment mvala lolendo na bilembo mosusu donc elingi kolakisa ete surtout l'église Kimbangis soki osali remise reprise te na oyo azali kotambwisa mpe apesi yo mvala lolendo te yebe ete bokonzi na yo ezali ya nzambe te yango tozali fier na yo papa Simon Kimbangu kiangani po ete papa Mfuma Mbanza moto atikalaki na kati ya bamvoala misato remise reprise basalaki na yo mpe mvoala lolendo apesaki yango na maboko na yo papa Simon Kimbangu kiangani oye yango tozali na esengo kozala nsima na yo papa po toyebi ete yo nde moponami yo nde mokokisa bilaka na nsima na yo nde tokozwa lobiko yango moni esengo banganga nzambe na yo ya mokili mobimba mama Mwilu alakisaki mpe banganga nzambe ntango apesi bango bakarte alobi tala relève ya lingomba yango oyo donc lingomba etambwisakama na sommet na chose spirituelle représentant légal ya kitisi na banganga nzambe batambwisi nde bamemi yango na bandimi esika nyonso lingomba ezali na bongo nde lingomba ezali kotambola malamu donc lingomba etambwisamaka na ye moko mokonzi abula kitisi na banganga nzambe na baniveau nyonso esika lingomba ezali donc tala programme oyo mama Mwilu atikaki ndenge nini lingomba ekokotambwisama donc soki oponami te kowela te tika moto na mosala na ye mpe na esika na ye na bongo ndenge nkolo Yesu aponaki banganga nzambe badisiple na ye na ntango wana nde alobaki na bango na Matthieu 28 verset 19 à 20 bokende na mokili mobimba bobongola bapakano bobatisa bango na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo santo boteya bango maye nyonso ngai bobanga te na kozala na bino kino suka na ekeke donc envoi kotinda bato na mission ya kosa libatisi na kombo na tata mwana mpe molimo santo na nzela ya batem bato bazokota lingombe ezokoma monene yango lelo lingombe ezali implanté na mokili na Belgique kutu esika bakangaki papa Simon Kimbangu nde oyo
ozwi c'est-à-dire lipamboli oyo mema yango na mokili mobimba ya mibale alobi zala na botosi mpe na boboto nzambe azala na yo ya misato nzambe akozala na yo ya mina alobi yika mpe nde kokima mikakatano te banganga mamwelo apesaki na biso lipamboli ozwi d'abord kokoma mondimi ezali boponami ya nzambe soki nzambe aponi yo tokokoma mondimi te na bizala yo ya malamu lobi lingomba aponi okomi nkengi longi se le paster tosala yango na esengo na koyimayima te na mpiko kobanga mikakatano te longisa nde nzambe oyo apesi yo mission koluka te kosepelisa bato luka nde kosepelisa nzambe mpo lobiko ezali na maboko na ye me soki oluki kosepelisa bato ntango nzambe akopesa moyo mokongo apesi nga mokongo tokomi na pasi donc tosimba bainstruction ya mama mwelo makasi mpe na 105 ya lingomba yango nde lokola page ezali tourne tozali kobandela makambo ya sika ya papa Simon Kimbangu Kiangani changement emona na bizali na biso mpe na makambo na biso nyonso papa bana na yo basengi mapamboli sopela biso yango lokola mbula pesa biso nguya pesa biso makasi po ete tokwa kosala volonté na yo mondimi mpe aye to mopako na ye kosenga libondeli na nguya na yo totuti mpe yango azwi solution meme bibembe sekwa eseka te mpo na nini banganga nzambe oye po bato mosusu ntango basali na yo bazosala makamwisi basolution kasi bato bakondimela yo mpe bakokota ebele wana paster ya papa Simon Kianga tamba bato bakosopa na koya koluka yo mpo bamoni bilembo na basali na yo ntango na basalo bilembo ya minene ezosalama kokamwa nde bakoluka yo nzambe me soki solution eza te kondima ya bato mpe ezali kokita na biso te tolati kaka nzoto sunga biso tosala kaka posa na yo pesa biso bobangi na yo mpo yango nde ezali ebandeli ya mayele ozwi ntango nzambe akokelela te akende kosengaka na ya solo tango ozala papa Diangenda ye kopesa ye rapport ya lingomba tobongisi nano eloko te tozali koprepare yango lakanga na solo akotikala kolala nzala ta mokolo moko te malamba ye kokabela biso parfois mwa mbongo parfois mwa fufu yango tolingi papa pambola biso na mawa na yo banganga nzambe na yo bakelele eloko te misala na biso ya maboko misala nyonso ozali kosala ndenge papa conseil direct otindaki alobaki na biso nganga nzambe fo azala na mwa activité mpo mbuma miso nyonso eza na kesa lingomba te pambola na nzela ya bana ya bafamille mwa bilanga mwa kolona biso bango bakabelaka biso mpo tozwa ya kolia komela tozala na konzo ya kosalela yo banganga nzambe ye kosala na yo banzoto milimo na biso ezala na longola tozala bonne santé mpo soki bamoni nganga nzambe azobela balobi ndenge opesaki na basali ya liboso epi baza kowumisa na ndambo ebongo mpo na nini biso yo nzambe ozali basi na biso pambola bango mibali na biso pambola bango bana na biso pambola bango po soki kuna baza kimia
biso tokomi pesa 100% na mosala na yo. Bandimi po pesi biso kotambwisa pambola bango. Bayokelaka pe biso na kombo na yo. Po yo biso toteyaka bango to tolobaka na bango to uzwaka ngo na bafamille na biso te. Tozwaka ngo epa na yo to pesa epa na bango. Yango bayokelaka yo na nzela na biso po lingomba na yo ekende liboso. Papa oyo toko loba nyonso yango wana. Bana na yo basali effort ezala poto Amerika, Afrique, wapi nyonso bana na yo mike ba contribuer po ete fete oyo etambola malamu. Esika mwa fai ezali bolimbisa biso ezali première édition mbala sima berere nyonso toko corriger yango po ete esalama na ndenge posa na bino ezali. Mwaye tosopana lokola mbula ezali te toye na bilembo. Malgré période de préparation ezalaki moke bozwi pe ya pasi ba charge ebele nde bana na yo toye na mwa elembo. Tozo senga na baye bazana elembo ya mibale bo pusanaka deja. Baye bozana mwa elembo ya mibale ya lingomba ya banganga nzambe bo pusanaka deja wana kati. Biso tokanisaki instrument ya mosala na biso. Po banganga nzambe ndenge tolobi kosakola sangwa bokonzi na yo kobongola bapakano bakoma bandimi. Po ete kondima ya moto eyaka na nzela koteya liloba na nzambe evangelisation. Ndenge balobi na Romains 10 verset 17 kondima tazo yoka liloba ya nzambe to ya Christ. La foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu bien de Jésus. Yango instrument to outil evangelisation ya biso banganga nzambe ezali Bible. Yango to monaki ete elembo liboso cadeau symbolique to pesa nano instrument to outil ya travail na biso. Yango papa toye na ba version misato. Toye na Kikongo micro ekimi monoko ya Kikongo monoko oyo papa Simon Kimbangu alakisaki biso masonokwa malongo première version yango wana Kikongo papa cadeau symbolique banganga nzambe no na première édition bamemi ya mibale ezali ya lingala Biblia yango wana papa ya misato ali na français la Sainte Bible. Donc tomemi yango na kombo ya tata papa yango cadeau papa. To c'est ça. Ah merci. Camion zela nanu papa lobi zela tango bakosisa koloba nde bokoya. Donc papa yango toye nango premier cadeau symbolique ezali Biblia. Instrument papa Simon Kimbangu asalelaki pe bino bozosala pe bopesi biso banganga nzambe bolata biso po makambo nyonso matambola malamu likolo na yango banganga nzambe pe balobi malgré période ya mokuse melembo ekokozanga te toyokanaki na papa conseiller direct papa André Mbenza totalisi bozwi na biso moke nango oyo tozwaki po tosangisi tomoni ke soki tokaboli ekosimba te na cadeau phare na organisation matérielle tosangisi nde alobaki bokende na Kinshasa papa Reverend Nixon ya biso ya cabinet afandaka na Allemagne nde ye envoyé spécial ya biso banganga nzambe to ya cabinet papa Songa Nzela alobaki ba technicien kuna na Kinshasa na kotinda bango po ete bakende kosala choix e basalaki choix basepelaki na yango salaki rodage tina ba 80 jours hein? Bandimi yango balobi en tout cas moteur na qualité yango banganga nzambo ye wana ezali kaka elembo pambola banganga nzambe na yo na deuxième édition tozwa préparateur bana ko se préparer avant po tosala makamba minene posa na biso ezali bongo mais na oyo tolingaki zero ezala te
yango nde maloba tozalaki nango epa na yo Nzambe na kombo na Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Na kombo ya Tata ya Mwana peta olandi bawumbu na yo, olandi basali na yo, tokoloba lisusu nini nyonso esi elobami. Papa, outi na mbanza nsanda tangu nkolo Yesu aye kosenga na yo ozonga na nkamba, pamba te mokonzi bakoki kokangela ye na mboka mopaya te, ilifo kaka na mboka na ye. Nde ozoya kozonga, okome awa na ngungu kimbanda na nzanza makaka, esika bankoma emonanaki na likolo. O-K-V elingi koloba ete oyo yo Nzambe okana, oyo bongisa ekosalema kaka. Yango Tata Molimo Santo, mission na yo tango ozwi mosala na nzoto na yo ya misato, Papa Simon Kimbangu Kiangani, opesi biso nzembo oyo esengeli to bandelaka batukutakano na biso nyonso. Na nzembo wana odetermine mission na yo, oyaki pona kotelemisa lingomba, kobikisa mutu mwendo na pasi oyo tozalaka na yango biso totalelise yo. Yango Papa, tokotalisa yo mokili te, mokili yo moko moto okeli yango. Kasi Papa, nzembo ezwamaki kuna na Kisangani, alobaki tokabwana kaka. Papa, pasi eleki mingi pona nini toza nano Kintwadi. Kintwadi na nani? Oyebisi biso mingi bodefa biso. Na Matadi, Papa Nkoluntu, Papa Kisolokele Lokelo alobaka likambo. Eloko ya kodefa ata obongisi yango ndenge nini, nkolo nango soki aye kosenga kezongiselanga eloko nanga, oko diskite teke no ngande mutu na komisi yango ndenge ekomi boy. Lokole ezali ya kodefa, oko zongisa kaka. Yango Papa, soki na ekeke ya koko nowe, ozalaki kaka na posa ya witi. Witi wana bango bayaki susu kotondisa mokili. Ya solo Papa na ekeke oya yo, ata sa 50 oyo bazali ya mwa malamu, nanu bakokite poete tukabwana na biso, pasi eleki mingi ko kontine kotambola na sata na pasi eleki mingi. Yokela biso mawa, kokisela biso esika wana, Tata Molimo Santo totindi yote, kasi tika ete bolingo na yo na mawa na yo emonana na biso bana na yo na kombo. Sedi eto wanzambi eto.
Baba moyo la pesa ba carte na bambu lelo yo to kumishiki kambo yango ese koto sepela ezarantina loba pe ya sika bongo be bongo te oya kala mboka Salem nani azalaka kuna bamuta bayebi ya solo ye mutu azalaki wana tobeyiki nano papa Sylvestre yo moko na papa Elebe na de Gaulle oyo azalaki kuna nani après ekokoma kombo nini après kombango ekomi wapi eske ezalaka kuna be ezali wapi Salem lelo Jérusalem koye koloba tikali susu nkamba te komi nini Jérusalem chorale de dirigeants wazali nakoseka bino nzembo soki basisi nayebi te soki bamusicien mpe bakoki koyemba nzembo wana bananano na tata ya mwana pe tata Molimo Santo tozali kotanga liloba oyo nkolo apesaki biso Hébreu chapitre 7 toke na 1 je crois beti na 3 tokosuka wana Melchisedek mokonzi mpe nganga nzambe Melchisedek azalaki mokonzi ya mboka Salem mpe nganga nzambe azalaki kosalela nzambe ya likolo tango Abraham awutaki kolonga bakonzi minei na etumba Melchisedek akendeki kokutana na ye na nzela mpe apambolaki ye bongo Abraham apesaki ye eteni moko na kati ya biteni zomi ya biloko nyonso oyo abotolaki na etumba Melchisedek elakisi mokonzi ya sembo mokonzi ya bosembo ye azalaki pe moke abotamaki to ndenge akufaki akokani na mwana nzambe ya libela na kombo na tata na mwana pe tata Molimo Santo commentaire moke tokotia ye moko nzambe mokonzi ya bule mokonzi ya lingo mokonzi Melchisedek esika ye moko azalaki kovanda alaki nganga monene donc souverain sacrificateur ye moko na ntango awutaki bitumba na bakonzi mine ndenge totangi yango mpe Abraham apesaki ye ya zomi ya biloko oyo azwaki na bitumba Salem mpe nkombo ya kala ya Jérusalem Melchisedek azali eliligi ya nkolo Yesu
azali mokonzi wa bakonzi. Yende mokonzi ya kimia ya libela. Salem ekomaki Yerusalemi na ntango surtout mokonzi David ntango abundaki bitumba mpe mboka wana ezalaki mboka ebushi abotoli yango mpe atie luwa wanu na kati de sika wana lokola nzambe alobaki ete Yerusalemi ndenge tolobi ete mboka ya nzambe mboka ya kimia. Kuna na Salem batongaki tempelo mpe na lokumu ya tata nzambe. Yango wana soki toke na psaume 76 na verset 2 te na verset 3 bana Israël bayebaki malamu ete Salem yango wana Sion mpe yango wana Yerusalemi mboka na nzambe. Lelo tovandi awa na mboka oyo tobengi nkamba Nouvelle Jérusalem. Na butu ya le 5 le 6 avril nkolo Yesu alobi la tata Simon Kimang na mboka oyo ezali kwa kombo ya Mbazabola ekobengama lisusu bongo te nde ekomi Yerusalemi ya sika. Yango wana bilembo nyonso oyo ezalaki na Yerusalemi ya kala nde toza koretrouve yango awa na Yerusalemi ya sika. Ndakisa Kilongo, ndako ya Mintinu, résidence Maya Sima nyonso ezalaki kuna na Yerusalemi yango nde toza na yango awa. Mais eloko eza na biso important ezali wana te. Eloko eza na biso important ezali comportement nini oyo biso tokoafishe na kati na Yerusalemi. Bon, Yerusalemi ezali mboka ya losambo, ezali mboka ya misala, ezali mboka soki okomi na Yerusalemi esengeli osala effort, osala visite ya basite historique, omona yango poto ete imprégné na likambo wana. Yango wana ezaleli ya kitoko esengami ifu emonana na kati na biso bandimi na ntango toza komata na Yerusalemi. Yango wana na bokusi ete Yerusalemi bonzambe ya mutu oyo azali kovanda to awuti na Yerusalemi to ayaka na Yerusalemi epai ya kozonga esengeli bonzambe penza emonana ete solo mutu wana akomaka awuti to avandaka na Yerusalemi emonana na kati na bizaleli na biso mpote Yerusalemi elembo na yango liboso e concrétiser yango liboso ezali kimia po ezali mboka ya mokonzi ya kimia avandaka. Donc mutu nyonso azalaka avanda na Yerusalemi fa azala mutu ya kimia. Yerusalemi ezali mboka ya boyokani. Ata makelele eza wapi mais soki ekomi awa esengeli ezwa solution. Ezali pe mboka ya retro toyebi sono sawa ta base tokutani na bato mususu tosala 5 à 10 ans mboka oyo esangisaka mabota nyonso na kati na mokili. Nkolo nzambe na ngai na pesi liloba na tata pasteur pote ngonga tata molio mosan mpona maloba na nkombo na tata mwana tata molio kimia Oyo Shalom, mais Salem, Kimia. Mboka ya boyenge bene, mboka na nzambe. Salem, ali yango na buku babengi étude biblique, carte antique, ya kala penza, ekoma na mutu monene komone Rocha. Carte wana ya Salem ezalaki 1200 mètres, ou bien 200 mètres de longueur et puis 800 mètres de largeur. Et ça les cartes wana ya Salem. Et puis ce côté les superficie où il y a Salem exactement superficie où il y a la montagne d'Enkamba superficie ça fait au moins 1 km 200 mètres environ. Et puis, Soko Kamati Kuna na CPOK de l'autre côté, même configuration, il y a ça. Du point de vue superficie na yango. Mais Salem penza ezalaki wapi parce que ndenge oyo biso totanya wa Salem esika ezalaki merki kalape ya sika mais Salem oyo Yerusalem ebandeli na yango configuration nango même dimension que Salem
souffrir dans Katia Bokouana. De deux, ndenge ki Abraham azalaki motata ya ma oba bengi dîme ou bien de stopesaka $10 ezali reconnaissance ya autorité soki moto azali kopesa dîme autorité ya Nzambe nde esika wana Abraham ya Nzambe oyo apesaki ye bilaka c'était pona kokena mokuse Nzambe abanaka na likambo ne moke ndenge nkambe banaki ebandi na quelques villages quelques maisons et kokoma cette maison et comme mégapole ya monene nkam ndenge batata balobaki tito kobana kopusa océan kaka pona kotonga Yerusalem ya sika Salem pe banaki kaka ndenge wana ndekoma megapole moko monene penza Nzambe abanaka na likama mokiti e kokoma monene Salem Yerusalem ndenge collègue alobi e yaki kokoma na tango ya roi David mabengango Yerusalem mboka na Nzambe mboka na moko bref Yerusalem wana eke na Luc, tokamata Luc chapitre 21 verset 24 alobi temple oya kokufa temple oyo ekoya ko e bino bokokena na bombo te kino ntango na ba païen ekokokana maintenant Yerusalem wana Esaïe asakolaka mpolikamo bondima yango ndenge papa pasteur Urbain Salobaki likambo esakolamaka mpe ye kokokisama Nzambe alobaki na Esaïe 62 verset 2 ekoya kokoma na mboka ya sika mpe baroi nyonso tu bakomata na mboka ya Yerusalem elikambo wana lokola nkolo alobaki prophétie wana eye kokokisama awa sika yango na nkolo isaye kopesa yango awa awa okongo ankamba apesi nkamba sika maloba ya prophète Esaïe maloba ya nkolo Yesu ekokani awa na nkamba Yerusalem na sika nde awa ekotongama et puis Yerusalem oyo biso tozali na yango ezali na ba oyo mondele to bato bandimelaka likambo kaka likolo toza koloba no preuve kaka preuve moko na ntina na Yerusalem oyo 60 tango biso tozwi indépendance le Congo nommé ambassadeur le 11 novembre na pesa ka date le 11 novembre 1960 tango soki ezali solo te mpete toyeba ete ntoma na Nzambe likambo na Nzambe ya biso bayuda parce que bana le patriarche ti koya kokoma na ba prophète koya kokoma na nkolo Yesu koya kokoma bawuta kuna na bayuda mais likambo na ye kokoma en dehors ya biso bokina ko vérifier likambo wana et puis biso mpe depuis 1948 okomi indépendant na mboka na biso mais ntoma na Nzambe Kristo azali wapi et l'ambassadeur avait cette mission tango ye akomi ayambamaki na Kimbansek oka maloba ya Yeron il s'appelle Ram Yeron alobi epai na biso likambo na Nzambe monene bimaki nkolo Yesu liloba bister wana kasi biso tondibaki te tout le monde mpasi biso bayuda a rappelé makambo elekaki na deuxième guerre mondiale chaque fois kaza koloba zoloba plus jamais ça mais epai na bino molimo Nzambe mopesi na nguya mopesi mayele mopesi makambo nyonso abime epai na bino tata Kimbangu soko bino bondimeli Kimbangu te bokomona mpasi koleka biso et Yeron ayaki awa na nkamba akotaki na kilongo tango ya akoti na kilongo abimi
yero natali ba montagne oyo nyonso tu relief nyonso ya nkamba 9 montagnes ndenge na Yerusalem akala atali ba montagne atali ma montagne ti yero na lobi nazali descendant d'Abraham koko na Abraham nazali na esengo na komona esika Yerusalem na sika ekoya kotongama donc alobi yango ntango ye azongi yero nasali rapport alobi c'est exact likambo na nzambe elongwe ezali pa mosusu. C'est comme ça en 61 basali invitation officielle na Papa Diangenda eleki par la Belgique bapesi Papa Diangenda akeiti kuna na Israël. Tango ye akei na Israël balobi toyoki yero me tolingi tomona ye moko alakisa biso elembo yango nanokisaki mbula kuna ntango anokisi mbula Golda Meir, ministre des Affaires étrangères, a commis premier ministre, a lobby au pambolama pour y na komone ankolo. Likamonkolo yesalobaki ekoki samipe. Au monde, likabiso tozali nango ya solo. Tokamati kaka ndakisawana. Et puis pona ko silisa ankolo tata molio monsan pona ko silisa. Biso komi na biso responsabilité lokola to komi na 105 ans. Et comme il a dit son responsabilité pour Nanine, Papa Diangenda article qui dit Zacharie chapitre 8 verset 20 à 23. Bakoya ko sima yo ki mangiste na bilamba. Bakoloba mema biso e sika na bino po nzambe azali na bino elongo e sika mosusu te. Bato nyonso to e kimelo kaka na nkamba Yerusalem na sika. Yango ezali ko tongama Yerusalem. Yango na mpe papa yonde ozalaka yompe ozali ndenge Papa Surbens alobaki yango oya zalaka alpha et omega nzambe azali ebandeli pe suku oya zalaka yo yazali et komama nyonso ba chapitre wana na Bible po tango ezali te oya zalaka ye azali nde biso ntina wana tozali kolanda yo mpo ekomama oyo nzambe ya vani na kati na kiti ezali ye oyo azalaka tata Kimbangu azalaka te kuna bazalaka kobenga ye Kimbangu fula mwana Kimbangu fula mwana aye kolata nzoto ti alati nzoto alobi na kobotama na 1918 alobi na koya kobotama lisusu na 1951 na 51 yo botami tango yo zali kobotama kuna na Belgique Baudouin pa zali kokoma roi au monde akomaka roi na 1951 tango yo mpe ozali kolata tito jo indépendance makambo wana nyonso ya yo biso nyonso tozali kolanda yo po kobonga na biso ezali na maboko na yo yo nde ozalaka yo mpe ozali nkulunkulu l'ancien du jour le vieillard motu na kalakala oyo akoya kokata makambo nyonso na nkombo na tata mwana tata molio mosantu. Donc abotami awa akoli awa akoli awa akangami awa akangami awa azongi lisusu awa azongi kaka avandi awa avandi awa pe libela na libera. Merci Yahweh pona maloba ndenge bapapa paser bawuti kolimbola malamu na kombo na tata mwana pe molimo santo likambo esangisi biso awa ezali monene na biso Salem yango nde Melikisedek ye wana yebani tata te mama wana nzambe pona kolobete Salem nde mboka ya nzambe mboka ya kimia mboka ya esengo mboka ya basolution yango ezali nde nkamba Yerusalem ya sika po ye moko 1921 na 0h tango aza kosola tata Kimbangu pe ayebisaki ete yeba ete banda lelo nkamba ekomi Yerusalem ya sika. Donc moto alobaki na biso ezali biso te. Mais nkolo yiso ye moko moto alobaki ete
nkamba ekomi Yerusalemu ya sika conformément na elakeli mabe oyo apesaki na bayuda mpo na kozanga kotosa mpe koyokela ye. Alobaki na bango na Matthieu 21 verset 43 ete bokonzi na likolo bokonzi ya nzambe na memelaki bino po ete présence na ye kuna ezalaki présence ya bokonzi ya likolo. Ndenge balobaka tangu Jean-Baptiste ye abandi kosakola koya ya mwana na nzambe alobaki teke bokonzi na nzambe ezali koya alobaki teke nkoliso azali koya malobaki bobongisa mitema na bino bobongisa babalabala po ete bokonzi ya likolo ekomi pene. Etango nkolo Yesu aye kobotama abandi mosala ya tata na ye alobi bokonzi ya likolo ezali katikati na bino elongo na bino. C'est-à-dire présence na ye ezalaki présence ya tata nzambe présence ya yo molimo santo. Yango alobaki na bango le royaume de Dieu vous sera enlevé et donné à un autre peuple qui en produira des fruits. Bokonzi na nzambe bokonzi na likolo ekolongo epa na bino bayuda pe na kotinda yango na libota mosusu ekobotela yango mbuma yango eyapa na biso yango moni na kosekwa na ye biso toyebi ke kosekwa ezalaka molimo me likambo kokamwa ya nkolo Yesu na nzoto na molimo apikoli yango na bango bayuda nyonso na nkambe donc bokonzi ya likolo bokonzi ya nkambe yawa yango ndenge papa Pasteur Kabemba alobaki na Psaume 76 kuna balobi siona mboka ya ye nzambe Yerusalemu nde esika ndako na ye ezali nzambe aza na ndako na aza na mboka na ye esika afandi kombo nango Yerusalemu ya sika. E bayuda papa bayuda mese Iziki na Ezekiel bayawa na juillet 2003 soki bato apresse balandi na bachive ya juillet 2003 bakomona bopesaki bango micro na temple ya nkamba mese Iziki na Ezekiel bayuda bajuif bawutaki Jerusalem antique balobaki boye oyo etali biso na mokolo mwa lelo balobi biso bayuda tozali na Yerusalemu ya kala bino bakimbangiste bozali na Yerusalemu ya sika. C'est-à-dire bayuda bawuti kuna na Jerusalem antique baye kokonfirme na Yerusalemu ya sika papa eza na tembete bango moko bayuda na tangi kombo mese Iziki na Ezekiel bazwaki maloba na temple ya nkamba oyo biso bumbu wana zaki passer commune na bumbu tobimaki première commune nde toorganisaki coupe eto fete na biso ya coupe papa directeur ya cabinet kaka ye yo reverend Lano Ndombasi mokolango kite ezaki na ba paroisse nde batalaki bakokene na bango wapi nde bayaki na bango tango bayaki ncha bayaki na bango na bumbu topesi bango lisusu baloba na bumbu balobi kama lobo balobaki na temple awa que vous kimbangistes vous avez la nouvelle Jérusalem nous juifs nous avons l'ancienne Jérusalem. Donc maloba balobaki na temple nkamba bakena ko confirmer yango na tribune ya bumbu pona kokokisa ke likambo eza lisusu na bayuda te ndenge reverend elebe auti koloba bayuda bambula 3 ans donc mbula eza kobeta te sikoyo babondeli baformeli nyonso babengi banganga nzama mangomba nyonso basambeli ndenge basambelaka rien 3 ans sécheresse ekoti crise makasi e babengaki papa Diangende yo na nzota papa Diangende tango ake kuna balobi soko ozali mwana papa Simon Kimbangu ya solo senga na tata na yo akitisela biso mbula donc po bayebi tata Simon Kimbangu azali nani bayuda bajuif bayebi ete tata Simon Kimbangu azali nzambe molimo santo balobi soki ozali mwana na ye ya solo senga na tata na yo Kimbangu apesa biso mbula e papa Diangene na mokuse bien kasengaki na bambuta ba reverend kiyo banani tala basengi biso boy balobi papa wana eza makambo na yo tika biso toka elala na kimia nde papa abengaki ye tata na ye Kimbangu abengaki yo pe mbula makase betaki na Israel kino babengi baba Diangenda senga na tata na kata débordement esalemi inondation na Israel me bango basambeli bambula misato mbula ebetaka te me solution ewutaka na nkamba donc ezali confirmation
nation que pouvoir spirituel elongwa na bayuda eya na biso na nkamba Yerusalemu ya sika. Donc tolobaka slogan nkamba oye Yerusalemu Tanzambi fomo yiso ezalaka nango ka simple slogan te mais ezalaka tout un enseignement ezali vérité. Donc solo bato bandima pe bayeba ke nkamba nde Yerusalemu ya sika mboka ya Nzambe. Et Tata Kimbangu yo wana oye kozonga na troisième phase oyeka na kombo na yo ya 21 Papa Simon Kimbangu. Mais pona soki authenticité et soki kwa mbrouiller biso babagise kiangani. Mais toyebi yo. Papa de Lungana. Papa de Lungana kombo na ye nani? Lungana kiangani. Omoni Ingeta. Kiangani. Meto yobike ezalinde yo. Papa Simon Kimbangu kiangani oye. Papa Simon Kimbangu kiangani oye. Papa Simon Kimbangu kiangani oye. Yango papa na bayuda tradition ezalaki na bafete nyonso minene ndenge papa Mfuma Mbanza akomaki yango na mokanda na ye kembo mboka ya Nzambe ndenge moko pe lokola ekomi Yerusalemu ya sika nkamba biso nyonso banda bamvoile na bafete nyonso minene lingomba bazalaki koya na nkamba. Donc biso nyonso bakimbangiste mboka ya Nzambe esengeli to mataka tango nyonso surtout na bafete ya minene koya kokumisa Nzambe na biso mokonzi na biso kobondela pe kopesa makabo ndenge toyoki ndenge Abraham apesaki makabo yango Nzambe apambolaki ye lelo akoma père des nations. Yango papa moni banganga Nzambe na yo obengi biso toye ebele pona kotosa mbela na yo eloko etikali kaka opambola biso tosuki nano wana na kombo na tata mwana pe molimo sango. Alors kamo na tola bino chef de l'état ya biso na Congo ayaki wana nkamba alobi lukuta be alobi ya solo alobi ya solo ala di Bible ndenge yango ezali akosite kamba eza boni oh nero kuna nkamba balu ya yoga kim le moko na gouvernement nyonso ba wapi na kamba yango ingeta ya bota miawa akoli moka na ye penza kasi boni banka bele kimbangisu moye ba Yerusalemu ya sika pema ya Nzundu na secteur ya République démocratique du Congo. Akaka Kimbangu Nzambi ya pungu kodi ya pwala mbibayagala mu bisalu kya ndundomba mukamba bakande zindiga to kukongole totira kako balingi koteka bokonzi likolo ya koli biso bana ya lelo tozonga na ntuka ko tangu wana bakoko na biso kumisa ye banzambe bazalaki mibale te mboka ya Nzambe yoka bakoko ke bakumisaki yango ezali na gauche droite te ezali na moi je vous savez ce jour là te
ya précision ya nkambo tozali lelo wa bana kolotuka beto bana bamukamba ya bubwa ya wa kombeka zola konzola na mindemu lelo biso nyozo ya wapi siko yaza kokamba makamba mukamba wokamba makande yesindi minde mabota nyoto za ko ya wapi nzambe papa aza mokote yonde suka bozami balete yonde bande nzambe azali te ameleki sedeki wana balobi mukamba ye bubu yinke yiwu wakonda nge yilu yandiko nge yituka nzambye bakaka nzambye tu Toloba sobo moni bango bakoti na kati dongo yokosala nini balinga te tosala nini kia kukia ekuma kia kukia na Kikongo pesa na nzembo kia kukia Sakaye ilendi lusolako sala ba réaction nango ekosalama à partir ya l'an 2000 ans tango toyeko raisonner papa Liangenda le 12 avril 1959 donc à Kokisaki 40 sikoyo maloba na ye oyo alobaki ete à partir ya l'an dans le mois d'octobre, le 18 octobre 1900, après avoir fêté, donc après la naissance, il y a papa Simon Kimbangu, pardon, et l'autre, il me salue Kambouana le 18 octobre. Mais alors, bien que mon turbulence, wana et la tango, wana bozala et tango, tu y kanisa. On a enteigné le 18 octobre. Papa Simon Kimbangu. Donc, bananga nzambe oye. Biso tozo sala ba recherche na biso na ndenge oyo ezali. Ete papa ndenge balobaki batika ko prophétiser makambo nyonso wana. Et à partir donc tokolanda na muke na seconde moko ye moko papa Liangenda nde 18 octobre pe wana peka na date wana ayembisaka nzembo ya bokabwani na batu ya mabe alamu elelo pe bayembisili biso yango to raisonner nano esika wana presse ba mama batata bondimi elukuta sika ilakate kumi ya biso pass tozali kopesaka yango mokolo na mokolo mbamba te ezali ntango na yo na nsima oyo toza na yango ezali kaka bobandeli
période ya triage. Papa tekasala soko zaliwana. Setu seso bana sesolo. Ezali lokula ndoto. Nzembo ya kala. Nzembo ya tokoyemba kango disute emingi be ondire tosito musani yango. Nakamokotala na mbangu donc ezalaki les 20 kuna na centre d'accueil. Si 40 ans. L'an 2000 wana ba papa si batiki biso totikali na papa mfumu l'an 2000 wana Simoki Mbangu pardon papa dia lunga na bana kotinda papa Simoki Mbangu Kiangani partout. Le 9 septembre 99 papa mfumu papa Simoki Mbangu ayebisi ete Simoki Mbangu Kiangani faut ete akende na Lubumbashi ko inaugurer temple na Lubaka yangu. Papa mfumu Mbanza alobi batema tozalaki ngai papa Mbenza na tata Simo Kayo ke tata alobi banda sikoyo papa Simoki Mbangu Kiangani nde makambo nyonso etikali pai na ye. Nde na le 2 décembre kala 99 wana biso nyonso tokoti na mozole kasi bakoti kaka bango milo azimbwala lolendo apesi pa ya papa biso toyebili yango ke papa Simoki Mbangu Kiangani koti remise papa Nzinga si batika biso papa Kayombo bazali nanu likambwana donc papa Simoki Mbangu Kiangani période peut traverser à partir de l'an 2000 tikino to comme l'an 2026 ba souffrance nyonso na plan nyonso azana yango papa tata batikala ko yebisai eza boyete donc message mukena chakinde yangwana kamba mibale papa sengi biso denge Salem na l'an 2008 tango tata Bukaka atikaka biso papa tindaka biso délégation pote tokondo kwa siso mais kuna nde atindaka biso atangisaka biso Bible oyo likambo ya sekeli donc $10 que $10 wana botongi Yerusalem aite mutu na bandi yango me ebanda ekomona na ete tokopesaka kaka badume na biso ndenge bantin esalamaka kasi baloyo nga nasengi $10 na ntango wana soki nabosani te papa Sylvain yo tozalaka na Kinshasa yo totangaka makambo chapitre wana
ya koloba ete $10. Donc lelo lisusu papa osali ngai rappel ndenge ezalaka na l'an 2008 likambo yango ndenge ebandelaka otindaka ngai tozalaka na bapapa bobe na délégation nyonso ndenge tokendaka na baobsèque ya papa Meublebourg. Tokosenga su chapitre yango wana bino bambutande papa de Gaulle na bapapa elebe koloba ete likambo yango ya $10 ndenge ye moko papa atangili chapitre yango lelo tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu kianga ezalaka na tango wana mpona botongi Yelusalemi 8 de tango wana atindaka biso. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu tokalalo chapitre 30 ya titre tola na mwa 7 na suka kuna mpako ya ndako ya bosantu. Yawe alobi lisusu na Moise tango okobanda kokoma bakombo ya bato nyonso ya Israel moto moko moko akofuta mpako epai na ngai mpona kobatela omoi na ye boye pasi moko te ekokwela ye tango bakokoma kombo na ye. Moto nyonso oyo akokomisa kombo na ye mutu nyonso oyo akokomisa kombo na ye akopesa ebende ya moke ya argent lokola oyo basalelaka na ndako na bosantu. Yango ekozala mpako bakofuta mpona ngai. Na moto nyonso oyo akokisi mbula 2 to koleka tango akokomisa kombo na ye. Bino nyonso bokofuta mpako epai na ngai mpona kobatela bomoi na bino. Ozala moto ya bomengo to ya kokelela okofuta kaka ebende ya moke ya argent. Yo Moïse tango kozwa mbongo yango na maboko ya Baisraelite okosalela yango misala ya ndako ya kokutana. Boye ngai Yawe nakobanda kokanisa bino Baisraelite mpe nakozala kobatela bino na bomoi. Tokoki kobakisa oyo papa asengaki na centre yango totangi. Tokoki kobakisa Malachi chapitre 3 verset 10. Balobi bomema na ndako na ngai ndambo moko na kati ya bandamu zomi ya biloko na bino mpo tango nyonso bilei ezalaka na ndako na ngai. Ngai Yawe ya nguya nyonso nalobi bomeka ngai mpe botala soki na kofungolela bino likolo te mpo na konokisela bino mapamboli likolo lokola mbula. Tata pasteur babina batala likolo nalobi verset 8 nalobi na bino moto akoki kokosa nzambe njoka nde bino bozali kokosa ngai mpe bozali kotuna ngai tozali kokosa yo na nini. Ezali na ndenge bozangaka kopesa ngai ndambo moko na kati mabonza oyo bopesaka ngai lokola eloko na bino mobimba ezali kokosa ngai bino isuma ekokwela bino. Bon na 10 ne ya totangi wana ke bon biloko na bino mpo tango nyonso bilei ezalaka tango nyonso na ya nguya nyonso na lobi bomeka ngai
bomeka ngai mpe bino likolo te mpona konokisela bino mapamboli lokola mbula tokokontinue biso bokokuna na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. toyebi te soki commentaire ezali papa Sylvestre. Merci papa. Ndenge osili koloba na kombo ya tata mwana mpe molimo santu tango papa atindi bino bokende na Braza tango wana azalaki pasteur communal na Bumbu nga nde nateyaki mokolo yango na centre. Effectivement ndenge olobi ezalaki passage wana kuna na Exode 30 verset 11 à 16 nzamba alobi na Moïse tango bozali kokende na mokili elaka wana bawuti na Egypte bazokende na mokili elaka na nzela alobi bosala recensement et tango bozali kosala recensement mwana moko ya Israel moyuda apesa sekele moko ata aza na mbongo to mozwi ata mobola bino nyonso bopesa ndenge moko to moto azangisa kopesa te pona batela bino na makama na français balobi vous protéger contre les fléaux nde yango pe kozala souvenir na ngai epai na bino donc opesaka ba $10 wana makambo nyonso papa zosenga biso to négligeaka te ezali kobatela biso na makama pe ezali souvenir nzamba azali kokanisela biso na mayeto ozali kopesa pe kosalela ye na oyo papa passer atangi ya Malachi 3 verset 8 à 12 nde nzamba alobi pe na nzela prophète Malachi ke bino Israel bozokosa ngai pe bozoyiba batuni ye tozokosa yo na nini tozoyiba yo na nini alobi na eteni ya zomi pe na makabo c'est-à-dire na dîme pe na offrande yango ntina bozali na se yetumba malédiction yango nzambe ye moko asengi bopesa meka ngai mettez-moi à l'épreuve soki nakofongola maninisa likolo te. Donc papa na mokose les deux passages tala na mokose to pesa ka makabo ezate ka opesa ka 50 même 10 000 ezali makabo nyonso wana nzoka nde ezali ko protéger biso contre ba fléau pe ezali souvenir epa ya nzambe azoko kansela biso na mayeto ezali ko pesa ye to bakisi le kamoke kolo na deuxième chapitre na tangi ya Malachi quelque part kuna la lobi bomeka ngai mais l'entretien sur total na kat na Bible part on ne tente pas l'Éternel son Dieu ba meka kanzambe te nzambe pe ameka ka moto te mais na mabonza na makabuna ye alobi bomeka ngai donc nantango lokola nzambe azali nzambe mine na ndenge tozali kotonga mokolo yango bazopesa biso bikateli wana ndenge pa pasteur bikatelo na toko négliger yango te soki tozoko négliger bikatelo bazopesa biso tozali komibosa na biso moko nzambe alobi omeka ye occasion ya kimbagis moye et bandaka raté lelo na 105 années secret wana esali nini ebimi batata pasteur batei biso ete tozana ndenge na ne ya la mentalité, tous en a mutation, tous en a page. Libisi biso bombi yango oyo tozu ya sika tozo nouveau démarrage motora nini ndeko moko atanga nkombo te ndeko ngwata ye tango amoni kaka bapolisier bakomi na ndako na bia je suis refoulé le temps ke bazobeta porte tango abengi tata mokonzi ya bule papa bazokanga ngai bazorefoulé mais papa toni alobi est-ce que ofutaki $10 oui papa la fautaki abelakisa bapolisier reçu ya $10 document ya l'état passeport visa tango kaka policier akomi devant papier s'il vous
kamati kaka papier oyo reçu à $10 lakisi bango. Abe vous êtes en ordre, restez en paix. Yango na ndenge balobi awa ezali moyen aye ko protéger ye pour dire mais pour bikatelo yo nyonso ozali ko reconnaître autorité ya Nzambe na nayo en retour aza ko salela bolamu oyo nyonso to ozali na maposa soki yo pesaka bikatelite soki otosaka maya azali kotinda te tata moko aye lisusu awa wana exemple positif négatif tata yabi papa yeko kwa kana makola tata mokonza bulu mwana na ngai papa balingi balongole na musala mwana na ngai balingi balongole na musala maintenant papa salisa mwana na ngai sikaboy papa tuni alobi est-ce que mwana na yo apesaka bikateli atongaka lingomba ba $10 apesaka ya alobi papa talanda pasi na nga mwana kaka salisaka yo kasi yo lingomba okipaka yango te atone botala nanu na registre kuna ndenge batalaka na registre ata bake kotala na registre ya molimo 0 apesaka de eloko moko te aliaka kaka mbongo kaka ye moko aliaka ntango kaka bazali esika ya papa mona apesaka te eloko moko te na kati ya lingombo mpe elele nini papa bazobenga batalaka telefone papa balongoli ngai na mosala faute ya nani faute ya ye moko teli ya lingomba $10 ngama na yango esati. Troisième et dernier exemple, tata moko azalaki mama moko azalaki kuna na lingomba moko ezalaka pembeni na biso na centre. Mama wana kuna esika ya sambelaka azalaki kopesa makabo kuna mingi sima na yango alala na boto alote amoni tata mokonzi abola bimeli tata molio mosanta bimeli abi mama mabonza na yo pesaka nga na ekomelaka ngai te namonaka yango te papa bina pesaka mabonza binga na mona tuna na pasteur na yo mokonzi ya lingomba na yo mabonza na yo akomisaka yango epai yana ntama mama wana na tongo mokonzi ya lingomba te je ne cite pas les noms pour éviter la polémique aye atoni wana te il faut te délivrer yo abi bon délivrer kasi basambel yake kopesa mabonza tango apesi mabonza papa aye lisusu kobimele mama nazomona mabonza no te tuna kaka na pasteur na yo ekene mama na mona kukufaçon komona pasi mercredi bamama na centre bazali kopesa makabo kaka ndenge bapesaka makabo ye mpe alati kaka kitambala akoti kaka na molongo maye apesaka alala na boto papa alobi nasi komona mabonza na yo wana alobi nakokontinue lisusu wapi nakokontinue kaka alongwe na lingoma wana akomi kembangisa lelo komane pasteur makasi mpona kopesa azo récupérer baretard oyo azalaki na yango merci nasukisi wana komba tata mwana molio mosa nkolo limbisala bakisa moke ndenge tozalaka na forêt nikuna na nkolo ezali problème ezopesa problème nde totangi kuna ete esengeli bopesa makabo mpo te bilei etonda na ndako na ngai biso nyonso bagestionnaire tozali awa ravitaillement nkamba nayebi te soki ravitaillement nkamba epesaka awa balobi bopesa makabo mpo te bilei etonda na ndako na ngai mais na biso terme bapesa biso eza ravitaillement bayebi te soki ezalaka chaque fin du mois etonda na nkamba est-ce que topesi sala presque 2 semaines awa na nkamba nani ayaki na baboîte de sardine na ye eza ya kokoka ti lelo moto tolobaki na nini na mayele na ye donc biso parce que biso nde tobengami mpona kolongisa mosala ya bapapa à mettre en pratique et faire appliquer
sur les enkamba et kende liboso et longisama. Soki tozali ko constituer handicap to koti na kitunga ya bazimbisi. Nkolo na telebiwa. Merci. Et de ta pasteur Aina Simon. Merci papa na kopesa nga maloba. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Ba tata na ba mama na kopesa ba te moko na vivre. Na kobanda liboso ayaka na Congo Brazzaville. Na le 22 septembre 1900 na mama Mwilu na papa Diangenda kuntima bako 108 na lopango ya papa Maboyi Simon asalaka 3 2002 papa mokona Brazzaville tokena ye na mboka ya Bangangulu na Gambo tokena mboka ya roi de Mbaya kuna roi de Mbaya a lobi boye nazo lakisa bino que azali nzambe et nkolo Yesu toko na yebi koko na yo na yebi batata na yo mais yo na yebi yo bien te mais pour que nandi makeza yo mvula epai na ngai enokaka te moto azalaki kofilme soko nayebaki olobaki na ngai namema badokima nyonso lomemango eza na nkendolo kasete na papa atuni yo omoni ndenge nini nga alors papa a telemi liboso na alobi bon ngai yanga na pete ba dirigeant toza ba négligent Coral Djenga bango bazo continue ka koyemba nzembo et epesaki bango fièvre tokomi na ngo voiture ya moke ya colonel Ndudi pine toboki ezalaki matata bulombo ezalaki camion munene ye ba Mercedes wa munene kino tango amoni kaka camion ane bandiko ya alibulo wane fungani na yebisaki bino mfula wana ezwa bino te po ezalaki ya biso te directement bokende na plateau de 15 ans alobi awa nani amikisaki mfula papa Diangenda tozalaka mayele papa Bouk Brazzaville Bouk ye mtu azwaka chance ya kochange biloko mosusu na kati kuna nga nazalaka maintenant papa atunaka ngai Brazzaville nkumbu andi nani ngabi papa aza nde nini wankufi watintakana papa azwi clé ya mozole apesi bango kino basalaki basilisi papa Fumamba papa Mbenza ayaka na Brazza tango aye chauffeur moko awuti na talanga ina bus azako ye na kata bus akomi koganga nkolo Yesu aye na plateau de 15 ans Jésus-Christ aye bongo na likola volant kino aye kokoma na plateau akitisi bato tango bakomi nga lokola nazalaki mokonzi spese baye kopesa ngai makambo na babi mais bino boyebaka te mais bakozala na biso libela na 2002 tozalaki awa papa Dialungana azalaki awa papa nkembo nyonso tu oyo bopesaka epai na ngai bangu kiangani bamusicien babouye voilà plus de temps batikila bafoto ezali papa na l'an 2002 non l'an 2000
L'an 2000. L'an 2000, pardon, excusez-moi. L'an 2000, là. Voilà. On a raison. Et l'an 2000, puisque nous avons la Simbaka chaise Moukolango, papa a eu honneur ici, après a dirigé Faki. Papa, bato bazako mituna, bazako c'est la différence c'était na carte maman mouila pesaki na carte mondimi. Yango wana carte oyo maman mouila pesaki ezalaki na ba photo mibale ya papa Diangenda na ya maintenant carte ya Lingomba nde ezalaki tozako laksa na baninga que tozali na liboso ya tata Nzambe surtout wana ezali soki na yebaki mena meme yango mpona batemeli misala mais papa ndenga ndolo likambo tokobakisa papa alobelaka ntango nyonso eke buboni oyo bona batongi Yerusalemi 10 ans le 2 janvier Dialunga na azala na cabinet. Alors, et Salamaka. Qui adjoint. Na souhait papa qui sont Mingala banga ganangai. Vila boli adjoint. Na ndenge tosalaki. Alors, pourquoi nyonso papa Mfumambanza papa Dialunga na fois tout na biso mikanda boni oyo mo réceptionné. Tokotanga mikanda nyonso le botangi na ngai yango elala te. Ah. Tango tokotangi réponse. Musala na bino bokobandela lobi kopesa réponse na batu nyonso pe kotia kashi nanga na signature na ngai. Mikanda mike ya batu ango surtout Angola Kimbele tango bazo ya 2000 3000 personnes. Bango peso ki réponse à juité à kokende te. A kokende te. Mais siko papa aye boye biso botongi Yerusalemi mo fo bosala ba ena tango wana pe projet mpio kaibandi eke récit fo ezalaka bango bato liboso ba papa bango nyoso misato na ba mama bazwaka ba récit ya liboso ya mpioka papa balobi ete o boyokaka ete tozana retard ya 10 ans pona botongi Yerusalemi. Pona nini? Mingi tangu bayoki te appel wana botongi Yerusalemi. Batindi sikoyo mbongo wana mutu oyo azote na destination. Tango yokoma na destination te, puis nani likambo moko papier moko oyo kozala ete ekomi na destination ezate. Donc ya tina wana donc sikoyo récit il faut ezala. Moto tango atindi azwi récit na ye azali sûr que mbongo na ye ekomi. Epe atango wana moto wana okomona ke esko tongaka Yerusalemi atongaka. Wapi mikanda resi wapesa yoko otongaka. Mtu wana abimisi resi na ye ndenge papa elebe alobili yango na moto oyo azalaki na France soki na mboka nini kwa na poto. Na papa Mfumambanza asulinaka très bien et que retard ya 10 ans wana toza komona ezali ete bandimi bazana bango d'accord batindaka na bango. Mais bato bapesaka po bakoma na destination bakomisaka te. Ya wonde retard ya 10 ans. Kimbangizi moye. Donc la kiseke siko soki bapesaka biso pona tokomisa te malamu tokomisa fote tokokisa retard ya 10 ans wana.
à partir de l'an 2000 tikino lelo l'an 2026 toza kotala ndenge tata molimo santu akomisi Yerusalemi. Papa wanzonga sa abandaki koloba nge papa simuki mbongi ngenge modre. Donc vitesse pona nini oba biso wana ya botongi Yerusalemi. Tona esika wana na biso batopesaka tosalaka insistance na biso ke resinanga nazo. Bamususu ke na sa mota na yebike na pesi nzambe na ngai yo pe mutuzu na yebika ke okomisi na motema na ye ayebika ke apesi nzambe na ye. Kasi soki mutu ana sengi resi zwa resi obligatoire papa asalisa baresi. La cotisation nyonso papa asalisa baresi. Donc na esika wana yango kaka na bakisi ete biso bato bapesaka tokomisa malamu tokomisaka. E bikateli nyonso ndenge papa aza kokatela yango. Anganga nzambe oye. Kutu likambo moko ndenge babimisi yango bapaster awa. Nalobaki na ba oyo bakongolaka bambongo bolesi Yerusalemi nalobaki salisusu mutu te. Oya kopesa de la ville de papa du collège à Kinshasa tika kakande maloba kamuna la yipsaki mais ya lobi papa soko lobi ndengwana na kanda te parce que soko comprendre na biso likambo te papa pesa ngai comme si papa mbe na l'an 2008 papa tinda ya papa asengi sikoyo cadeau phare ekota soki tolobi likambo ya Brazzaville batata bamama bajeune ya Brazzaville malongo ayaka na Kinshasa bibubu molakiki Kinshasa bibubu ebeba bato bakotaka lisusu te azalaka na kanda ya elobaki na bino ete boyebi eloko totiaki awa bokotikala na mpasi papa libre oyebi bi oyebi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo centre ezalaki na 1983 ntango towuti na mando toke na Kinshasa bibubu donc bamikanda nyonso nzambe parce que ndako nzambe ya liboso oyo papa Simoki Mbangu ayebisaki mandombe ke ekotongama kuna wana ebandaki même kosointe le papa mawezwaki donc papa dangenda ba place na mandombe na Kinshasa bibubu yango wana achaki papa Ntoto Edouard mais papa Ntoto Edouard pe afandaki kuna te ekomaki papa a zéro alors baka boye alalelaka kuna ayaka kosalela na nkamba ndenge nini botiki Kinshasa bibubu boye vraiment papa na ulungulango pona tindango na ngo atana nkamba donc ça mais bambuta tala muntu katasa comprendre ko jambuda mpasi papa kimbuta pekeko bango ba comprendre na bango justement yo moko zali nzambe et ozongisa ngo lisusu papa to pardon bino na école merci. nasengi na quelques représentants ya RDC bozala boya polikamwe lobo meze ya mutuya les représentants provinciaux ya RDC
kombo na nzambe ta kolo toyo pona me matali ravitaillement sinkamba tango papa de Gaulle alobi yango awa epesi nga esengo makasi tango alobeli yango awa mpe nazoyebisa ete tolesaka nkamba na niveau ya RDC to na monde chaque le 26 nazo souffler mais ayokaki nga pena malamu te abi ala moko papa obengaki nga ezaki le 25 nde obengaki ngai tango otuni nga makambo ezotambola ndenge nini eyano na ndenge ka mpe olobi ndenge oyebisaki ngai papa maya miso ebimaka nga na kati na chambre abi kolo alobi boye kozala mbuta lingombe eza pasi abi papa limbisa kaka tozokoya omiso ya yo tozala liloba tokoloba ya solo papa tozala 26 province me awa basusu baza nsima kuna mwana baleka awa ezali te nayebi te soki baza na nsima kuna soki mpe ndenge nini nazoyeba te parce que namoni deja papa na biso ya lomami azali kuna papa Reverend Mukenga ya Mbuzimai papa Ezukulu azali ya Mongala papa Kakabuja azali tata inspecteur eko représenter papa Kabo ya Tanganyika tozana papa kocha mondela ya Kinshasa tozana papa Kachija ya Bazuele tozana papa Bakunda ya Otwele musika kuna papa limbisa biso dodo kolo papa utule mvukila papa mbezi tulanga na ko RDC parce voya tu adisa RDC buna utau mu matere papa mangenge ya kampasi tukumba nza kibene twena papa esali biso passe esalinga passe osi obimisa wa esalinga passe place na zaki papa bazali bana na yo tozali bana na yo toyokeli lobano papa toko changer 105 ans tosalaki mingi kayen avant 105 ans alors maintenant tokomi na 105 ans tolandi nzela ya bel lolenge na trishima ya 7 donc papa engolobete bobenios tosalaki tokozongela lisusu te barepresenta bayoki nde bayoki boye papa bakoti na ndako makanisi ete okotika konionga lisusu te mpona maitali bolesi nkamba papa vraiment yango tobimiawa na bandeko na ngai bacollaborateur na ngai bamosusu torepresente bango papa okoko limbisa biso zongisa biso na motema mwayo po ete chaque le 25 du mois papa otungisama lisusu te okombo ya tata mwata musantu amen. Baba pa représenter si bozongi kasi ngai liloba soki batindi biso te tokoki kosalela yango te nalobaka ngo mbala na mbala nazalaki nanu jeune awa nazokotanga toza kolanda mpe ndenge bapapa baza kotinda kasi bayaya bazali moko akiadi azali ntango nyonso makambo etali kolia magazinier ngai kaka osimba te bimisa boye bimisi nakangi papa fwambanza epsinga simba fongola nasimbi bato batondi te babakisa biloko ngai nakoki nazwa yango
bimisa fongola ngai mokolo mosusu fete makasi nga mokolo wana nga ndenge ni ngomba nyonso ezokosepela na kati ya mbanza nga awa na ngombe gensuka papa atikali kopesa nga instruction lambisa boye komata balambi ozala ti parfois 1h du matin bato balolia nanu ngai nazokosipa ezalaki ndenge wana awa mokolo ya kobongosa makambo nyonso nabongisi makambo nyonso lambisi natiki bato soki bato boye naye mpe nafandi ndanga na tribune ndenge baninga bandeko nyonso bazalaki moko natali kaka papa Mfuma Mbanza balulu moto atali ngai tukutisi miso ngana moninga donc asepele naye alobi nepe likambo te ndenge ezalaki soki fete esili fo tozonga na ngombe getsuka na ndaku sa au revoir na papa amoninga alobi nengala likambo te tongo ndenge bandako ya tongo nyonso aye tuninga ndenge nini misala makambo nyonso napesi pe programme makambo nyonso donc seke asepelaki na ndenge na mataki na ndako nzambe bongisi makambo nyonso ali ange nyonso kaya kotuna yo mpona nini oye kosala nani mutatiki na ye awa na lambisa pe wana ngambo te wana pe na banda kokipe susu te ofete ndenge nini ngai musala nangaka soka pesinga na tongo ke lamba boy kabolela boy de fona surveiller ti ndenge bato nyonso bakolia eo bomonaka nga nazokokende bisika ni loko zokolamba ma ezala te fo ekoki kozanga te ata mai ya pamba po ete bato balia bamela banda ntango wana yango mpe likambo yango naza nango kaka tisi tosalaki baobseke papa akulutu ezali papa Mfuma Longo papa diangenda alongwe mbenza oza wapi ngale papa tozana no yo musala na yo kuna ya kokabula biloko me kasi papa nde tosalaki programme biso toyebi nde yo mutu mosusu te banda ntango wana mpe ai wainatika ezati papa simuki mbambi yanga yeyo ntango papa Mfuma Mbanza atiki biso nga alobi nakomi un peu libre sikotika na fanda na ntango papa simuki mbambi yanga alobi te ngai nayebili yo esika mosusu te nga papa kasi ndenge esalaka na administration nalaki nome na papa Mfuma Mbanza siko nomination wana papa Mfuma Mbanza banda bomwana yango kaka esika wana donc nayokaka motema pasi ntango toza koloba tala lingomba ndenge ekomi monene papa Mfuma Mbanza abande koloba ntango nyonso ete mosapi moko eske sokolaka elongi misapi nyonso mitano tozomi na ntango wana elongi esokomi yango lokola papa alakisa ngai bino tosalaka bino ensemble wana yango nanyongaki moke me ndenge tosengi bolimisi esili tashi wana elongo toyokani nayokaka na nga bandimi bayaka papa me biso topesaka okolimisa nga papa kolia topesaka majutu mpe kaye ezali topesaka ekomaka te nga ekomaka te soki ekomi ndenge nini nakowangana
lokola si tosengani bolimi si bandimi mpe tolandi biso nyonso tokomi conscient na likambo yango nga nasilisi nanga kombo tata mapitila molimo santu amen. Stéphane azalaki na aza kosala Stéphane nayoki te ye azalaki mosali monene mpona kokabula biloko mpe azalaki na ekipe mobimba oyo banosala babengi baprotocole. ayebaki bien ayebaki mosala malamu papa. papa mbenzi atiaki ye pamba te ayebi kokabola bien ingete papa. alors lokola ngai naza na ndako ye azoyoka mpasi me asala kaka mosala nti ya ndima yango mpona bongo ça va mais 10 ans tomoni yango nakomi kosepela papa atikela biso makambo boni tanga yango yango ekolongola 10 ans afki bapiese eza deja na lutende totali mpe chorale des dirigeants bapiese ekomi na kamba président mpe atindi bato na ye baministre bazoya bazoyotala yango lelo makambo oyo ezali tokende vitesse toyokani président asali likambo ya kitoko asali mabe te eza ya pamba te biso toza kosepela toza na esengo apesa biso ya mingi butu ata yunu etongo ekosala nini ekotanga deja bamoni deja bamoni nini yango bilembo yango na force yango wana toyokani bapesi bino programme bosalela sikoyo pioka papa bosala noki botonga soki bosisi pioka mpona kosala koumbela te 8 mois 9 mois korezo tozwi courant bapiese oyo tozwi deja totongelanga bandako na oyoki bandako bapesa courant ekotambala moko nde tosisa retard na biso ya 10 ebeli tokoki te me na pasi papa commentaire ezali mama baku ezalaki ntango tolobaki ete bandako desi mpona bapaya tolibere po ete toyamba bapaya papa atulobaki na biso awa ete kasi biso moko bandimi ya Lingomba tofandi na bandako wana siko bapaya akoya na boye ya mokonzi ya mboka na le 6 avril ntango ya inauguration ya musée l'an 2021 ezalaka pasi
papa ya mingi ba ministre bakonzi kasi balalaka na ba voiture mbalo oyo papa atunaki ngai papa Mbenza soni kozala te kaka mokolo na ntango atuni ngai papa nasengaki ye nzela papa na telemi na kosala chasse na bandako nyonso oyo papa otongisi ya Lingomba eto libere yango bapaya bakomela kuna yango tomonaki bato nyonso bazalaki lisusu na nzanza bisadi na kabine mobimba kutu tolobaki kabine boza bwana ndako botosa batosaki te na bankendolo na ba Belgique kuna Londres et surtout félicitations à Grand Bandundu na miracle et monanaki que 32 chambres 33 chambres papa tanga tulinga bokosala ndenge nini nga lobi présidence mobimba papa batongisa yango mpona bakonzi esere bongo te gouvernement central nyonso na mwa ndambo ya moke ya jeteki oyo baza kobunda kotonga kuna na bamama malgré totelema na cave na ndako eza na Belgique nyonso wana soki eza libéré papa ekolonga ekomonana mpe ndako ya grand band gouvernement ya Congo central nyonso armée nyonso la police bango nde bazale te na biso bapaster tosi tokomaki déjà naki bapaya soki plainte ezalaki nayebi te yango papa ntango mvula ndenge obetisaki yango mapambo na ndenge mokonzi monanaki ete azonga noki ndenge réponse apesa naza pai nanga soki mpe na kolala nayebi ete esika nanga ezangi te wana biso mitema dukuduku ai ndako akamfuma nanu esili te kuna bandeko ya France bapesaki mosala wana nanu tosilisi complètement te soki kozala ndenge na ndenge mpe obongiselaki na ndenge bozongi na ye bokonzi mosusu baministre ye moko mokonzi atunaka bango eske bisika ya kolala bozwi en tout cas tozalaki quand même satisfait eke motu nyonso azwaki esika kolala bongo kolia papa osalaki miracle na yo kolia emonanaki motu nyonso na biso Lingomba mpe bapaster toprofitaki eza boye te eza boye bapondu emonanaki manioko emonanaki bandunda emonanaki bato motema malamu mpe ya soso ya bamboka nyonso wana emonanaki bantaba emonanaki papa donc papa ezalelaki ndenge wana na fete ya le 6 avril ndenge uti koleka soki tosali plus ndenge papa asengi yango na nzanza alonga parce que papa susi na ye ezalaki ete nzanza alonga nde bapaya balala ndenge alobakaki ete le 22 mars topesa ye bafongola lokola asalamaki te ndenge tobundaki me papa tokosenga mpe bato mosusu mpe oyo baza na kati ya Lingomba bandimi po de 6 avril bato balala malgré esili te me bazali biso nyonso papa makambo nyonso eza pai na yo selemi ndenge eza kotongama et surtout na mateo oyo tozwi lelo ko osengi yango obandaki na Salem ndenge ebandaka na bayuda eyokoma na point osengi yango donc elakisi ete olamusi biso pa commentaire na tikaka nde yango wana papa Oui, toyoki commentaire na yo ngaza na motuna de la ville. Président du collège kutu. Biso nyonso kaka toyoki tozali ya toyoki.
motuna na ngai ezali boye mpona le 6 avril meme leta te bato nyonso bangoma oyo eza koya olobi nini? Merci Tata Molimo Sante. Kombo na Nzambe Tata, mwana pe Tata Molimo Sante. Biso banso tolandi motuna Tata Molimo Sante. Koya oyo eleki tomoni ma tomoni, mais oyo ezali tokosala nini? Papa vision na yo za grand visionnaire international. Nzanza longa nde olobaki wana ete na nzela Tata Nsongi ya nzela etongama nde tosengi kaka ete papa opesa biso mapamboli, opesa bana no nyonso bakimbangi bakuma kimbangisa à travers le monde, opesa o bozwi banzoto ezala kolongono bayokaka lelo biso banzo za nsima na yo topesa maboko nzanza longa etongama biwa oyela yo to trois gouvernement ya bambuka bapaye koyela yo na kombo yo Tata Simon Kimbakiangani kimbangisi moye eza bongo te papa ozala pouvoir nyonso papa tango le 6 mvula enokaki awa yo moko impanganza osalaki yo moko oyebi yango yo moko osalaki papa omonaki déjà ke soki moye continue kozala peut-être soki nini mais obongisaki na ndenge na yo ya wana papa toza na bobangi te biso toza sima na yo ndenge papa conseil ya kabila uta lobao papa toza sima na yo pesa biso ka nzoto kolongolo mabota na biso baza na kimia lingombe za na kimia mokili na yo pe papa na upeso ndakisa pasteur papa représentant Masimango papa représentant Kambale papa représentant Museme Ituri Nord Kivu na Sud Kivu papa po ba komawa ezaka problème oya Sud Kivu akendeke na banzela ba pays mususu 3 pays à transitaka 3 pays po komawa même Nord Kivu papa mais bazope kosala musala babi nzambe na biso azali na nka Tata Simon Kimbangu papa toyoki ngwawa nkambe ezali mboko chef supérieur repenté les gars d'église Kimbangu azali papa na lingombo so simbi mvwana lulendo te oza chef supérieur aminya oyebani na mokili te mais biso toyebi ke ozali yango osimbi yango papa papa même pas miniature donc aza chef spirituel te donc ya kofondé voilà donc papa oyo ya kobenga mete ngala aza chef spirituel ndingike lakisa mvwana lulendo azo pata ozali ya biso te ozali mopa donc papa yonde osimbi bateau de commandement bateau bandeko nyonso tofukami wana tovandi biso nyonso papa motema na biso epai nani epai papa Simon Kimbangu papa sopela biso pesa biso ndenge Tata Nsongi ya nzela alobelaka biso bo biso défenseur spirituel na biso ezali nani défenseur Tata Nsongi ya nzila papa yo papa biso ka nde tofukami awa na bao batikali biso ende topesa mboko po nkambe sali etongama bale 6 avril ezali koya papa nzanza longo esili omwe po lakisa lisusu esika mosusu botonga lisusu biso tosali tokotonga kaka papa na nguya na yo Kimbangisi moye Tata Mwanda velela oye Tata Mwanda velela oye Tata Mwanda velela oye Ibuna diena papa basoni moko elongezani kontra mokili mobimba po mokili ezala kimia avele moni bazala kimia na kombo tamwatamu toyo ya yoki motema sali nini ok toyoka
kaka nalobi boye tobanda afki silisa yango oyo botongaka jepeki silisa na lisusu pambe apaki Londres papa Seul osilisa na dirigeant toyokani ya oyo ya suka nini. Merci Yahweh. Tata Nsongia Nzila adongo andimi oto andimi ngote asi ti tozo kende ka pardon ekumi na ngote esuki na oka na yanda metango alobete alimbisi biso toyoki pe maloba na ye exhortation na ye tata molimo sainte bolimbisi biso te yopo confirma ngote tata mfuma mbanza patata Nsongia Nzila likambo abanda nguta kala apona wana bavoila misato pona kolesa nkamba koviengisa nkamba koyamba bapaya. Donc papa merci na bolimbisi ndeko yambi bolimbisi wa biso na matei po pesi biso bandimi pe bayoki biso basto yoki ete tozaso na droit na erreur te tika to yamba tolimu santu o tozwi na batata na biso e bana ekobana ye tata molimo santu na tata lwengisi okomba tata mwana pe tata molimo santu okomba tata ya mwana. Merci papa pasteur. Kalika mona kobakisa yango na 5 mois papa kulutu na butu aipsinga na étang lobi na koliaka ka ba poisson ya étang toko ndiko ba poisson na tadi awa na tadi botango wana baita oto papa Mfumbanza bandaka baita wana tuyoko mona eke bana mike bazokende koyiba ba poisson kuna soki bayibi moyi pe olandela bango eza te soko komi mpa bapara na bango para oyo bakopesa mwana pindwa misusu ekomi mabaku basali bakangi mwana mpona nini bamemi na premier poste mpo ayibi poisson tomonaki mabaku toluka esika moko oyo bamiyibi baza te comme ça tokende kosala moko totyaka yango na tadi moko 5 heures lola papa sengi yango totyako ka mingi tofungoli etan tuye okoma na tre papa kuluta toni menza aza wapi o bakende koluka ba poisson kala lisusu te ekoma na abi ya alobi eke ti akoya soki mpe bapoisson eye te nakozala kaka nzala boye mama alobi te tosalaka mwa elobi papa kuluta alobi ke moi je sais pourquoi parce que je suis en train de le faire comme ça tango toyela bapoisson na ba 13 heures wana mais ngada ka itawo eza wana te papa to expliquer ka ndenge nalobi mais abi même ekete ba voleur bazali na kaka soki bake koyiba boteya bango kaka soki bateyami te bango moko tata akolandela bango nde tozongisa na ba nde nazwaka kaka na ntango wana papa kuluta alobi toyokani na faki tobandi tozongisi baeta nyonso tozokomona kuna na MKB ndenge tozongisaka yango donc obligation ya papa Kisologele papa liangenda aye kobakisa fo bosala esika moko oyo ezali ete papa ya même ye moko président aboyi kopesa charge pa na lingomba restaurant moko kitoko botieke tunaye donc ntango wana président Mobutu elaki demande ya président Mobutu
we na tango wana kaka na 89 wana mbala moko tozwaka bascout ya Matete nde tobandaka na esika wana no si recommandation ya bango moko bapapa de grâce et na bomba kango tango ndenge ye moko papa de angenda alobaka ete makambo tango bakotiela bino tembe papa alobaki te asalelaki yango tembe soki bobimisi ka message surtout bililingi soki ezali ka bobimisi yango wana nde yango wana donc kolona papa de angenda ali kosala signe mpona kolona manga oyo ezalaka sukali kitoko na Brazzaville asalaka signe alonaka yango place na pesi sikoyo bandeko na biso ya ajam donc bandibu po ete asalaki relance kolona bafruit oyo ezali eke bapaya soki baye olieke bakende kodukaka bafruit musika kosomba na mbanza ngungu yango te ya biso moko yango tozokomona susu bino te tokoza korenforce bino na reboisement esika wana biso banganga nzambe na reboisement et surtout donc si recommandation ya bango moko makambo nyonso wana ezanga te kolona kola yango pe tata mokonzi abule papa kiangani aza kotinda biso kosala baloso masango nyonso wana po papa dengela lobalaki yango esi ye fufu ale fufu ya maniok ale pesi ye loso ale me bamisusu fufu oyo ya maniok bakokaka yango te ya masango azwaka exemple bandeko na biso ya Kasai soki opesi ye fufu ya maniok uka ekosala ye mpasi eza boye nyonso wana recommandation ya bapapa yango toza komona makemba ezangaka te ke eutaka musika na bampangu nini mais aux environs de Nkamba yango papa Simoki Mbangu na 1921 atiaka ndimba mankondo oyo papa Simoki Mbangu kiangani na le août soki na bosani te l'an 2013 azongisaki sisi likambo yango ya fondation ya bapapa yango papa Simoki Mbangu kiangani aza kolanda bakopesa biso maboko bino nde batambolisi bokopesa kotindanga naza kolanda makambo nyonso wana kimbangisme oye salaka musala nyonso wana ezali te ke natala eke papa aza yaye nanga naza ndenge na bana kozwila bapapa banzambe wana mpe naza kozwila papa Simoki Mbangu kiangani nayebi eke te nzambe mndu eza kotindanga yaya te mndu eza kotindanga eza boye te likambo nde eza yango wana papa merci bamuta bana yozomona eloko moko ete kimalumalu Voilà, tozali bongo en marge ya milulu ya le 12 avril
2026 oyo ezali bongo komarke mokolo oyo mama mwilu ayebaka bongo kopesa bakarte epai ya bacadre ecclésiastique ya yambo baresponsable toloba ete débit ya œuvre oyo tozali komona mokolo mwa lelo ezalaki toujours en cette date que mama mwilu ayebaka bongo kopesa pouvoir epai ya tata Diangeda Kuntima Joseph oyo azali bongo premier chef spirituel de l'église Kimbangise. Voilà, donc aujourd'hui c'est la deuxième journée à Milolo Miango oyo esilaki bongo kobanda o mokolo mwa lundi 13 avril 2026. Ba corps ecclésiastique bango wana ba mi cadeau phare ezali jeep toloba ete ezali flamba neve parce que ezali vraiment ya sika ezali komona na ya mombamba balaki ete bango bazali kaka banganga nzambe ya pamba te bazali non seulement bato bakopesaka liloba ya nzambe epai ya bandeme kasi bango pe bazali bongo ndakisa oyo esengeli alors mpona koconstruire kotonga lingomba ya tata molimo mosantu lingomba ya suka oyo ezali awa na pamba yeluselemi ya sika mosisa na yango ezali awa kasi yango ekenda partout à travers le monde ezali bongo jeep 4x4 malgré baprésente basali présentation nango de manière officielle te mpona kotalisa soki ezali marque nini ezali pe kilométrage au bango basombelaki yango ezali lolenge nini kasi à travers la parole de papa Sirbans oyo azali bongo conseiller principal en charge de l'évangélisation et mission de l'église na kati ya cabinet ya tata mokonzi ya bule alobi ete ezali ya sika. Donc nous pouvons confirmer que c'est une Jeep flambant neuve. Batata babama en dehors ya cadeau oyo banganga nzambe basili bongo komema ba présentaki P3 Bible oyo ezaki bongo po ete bakolobaka ete kondima ekoutaka na oyo tokoyokaka koyoka ekoutaka oyo tokoyokaka peto ekoutaka bongo na maloba oyo ezokobima na kati ya bibilia. Voilà pourquoi ba cadre ecclésiastique bayebaki bongo koprésente epai ya tata mokonzi ya bule 3 bible na minoko misato lingala kikongo pe français oyo ezali langue officielle awa en RDC. Et puis voilà, cette fois-ci nde bazali ko présenter bongo Jeep ndenge tozali ko mona yango à travers bilili ezali devant résidence ya tata mokonzi abule pe mokonzi lingomba certainement bango ba ko présenter yango tolanda de manière officielle présentation ya Jeep oyo ba responsable basili ko mema à travers la Banganga nzambe oye na kombo na tata mwana pe molimo santu na kombo ya banganga nzambe nyonso na mokili mobimba papa opesaki biso mokumba ya kotambwisa milulu oyo ngonga na yango ezalaki mokuse penza malgré mokuse na yango ndenge okomaki na mikanda pe papa directeur ya cabinet asignaki mokanda pona ba disposition ya fête otindaki biso na Kinshasa ko sensibiliser makambo ya cadeau phare pe likambo ya ndako ya Grand Bandundu tokendaki na Congo Central pe papa Reverend Nixon ya Allemagne conseil na cabinet bopesaki mokumba ya kosensibiliser zone Europe pe Amerique bana na bino batosaki ya liboso ezali Kinshasa ya mibale Congo Central ya misato Europe Amerique ba province nyonso batikali na kanisi 95% bapesi te ebele ba négligé ndenge tozoloba boyata infra na bango ni na orgamat ni na cadeau phare malamu pe maye papa songi anzela lobaki na biso lobi tozotonga nkamba pe tozotonga lingomba ebele tozotya kale soki intere na yo eza te kale
ozosalisa papa te nyonso ezali ya papa tango omoni signature ya papa demande ya papa mosala na biso batambwisa ezali kofasilite koakompagne mpo nyonso wana ezosalama mpo na lokumu ya papa mapamboli ya biso nyonso yango tomonaki ete soki tozeli kaka mbongo ya cadeau phare ata elembo ya moke ekomonana te yango tozwaki nyonso na orgama na cadeau phare tosangisi tokendaki epai ya papa conseil direct papa Songia Nzila tolakisi ye monene ya mbongo epesami tolobi papa tokosala nini ata elembo po ete epesa lokumu na fete nde alobaki papa Nixon représentant na biso banganga nzambe akendaki na Kinshasa papa alobaki na biso bokutana na bateknicien tel nde babenganaki bakenda kosala chasse nde choix na bango etombaki na motoko oyo Toyota Fortuner couleur nango pe mabele ankamba ta poussière ya eza ndenge nini ekobala na bien banganga nzambe oye cadeau ya liboso topesaki instrument outil ya travail na biso banganga nzambe ya évangélisation topesi 3 bibles où ils ont représenté la Sainte Trinité tata mwana nde cadeau ya mibale moyen ya transport to ya communication pour l'évangélisation otinda bato na yo soit kokende kosakola sango malamu soit ko accompagner bato bayenkamba soit kosomba biloko po nkambe tongama yango banganga nzambe babagisi eloko yo babengi motoka jape na assurance ya 3 mois contact nango yango yo papa merci papa bana na yo 2027 ekoyindama d'ailleurs na sima wana soki kilte sili biso no tokotikala na tribune po topesa na baconsigne yango papa bana na yo tosengeka mapamboli babible topesi motoka na yo papa yango oyo na pe molimo santo amen, amen. ya yoki miso amoni bino ka bo sali boy Ngeta papa oyo tata mini félicitations. Bongo mbula uzoko ya bopesa ye. Banganga nzambo ye. Eko ute pa na bino eye pa na biso to saleli. Bopam Papika pimisa kani kamionete kenda kambango siko yekomi ba moto me siko ngana za bebe ya moto tebe bimalumalu pesi merci na osali tozali kozala kaka o tozosali la poete tolonga na o président aza pressé biso mpe tokomi pressé tomoni makambo ndenge eza kotambola komi kotinda bato na ye awa
makambo etambola noki toyokani ingeta papa tobondela tata nzambe nkolo yesu tata molimo santo bobatelaki biso na butu bobatela biso mpe mokolo ya fete likolo eza ya kofunga biso bana na yo mpasi ezali te salisa bango baza na kimia partout tozokanga poisson aladi wana susu tolingi yango te tozosenga basi wana esila bakuluna banlèvement makambo tozomona na pasi yo nzambe nde kosisa yango awa na nkamba soki toyaka pesa bamoyen biloko lobi totonga yerusalemi toza ya kozangela futaka yo topesaka fongolela biso banzela tozala bamoyen ya kozwa ya botongi ya yerusalemi toyaka po ete tosenga na yo tata obongisela biso famille tozala malamu ana mpe tata molimo santo amen. Bambuta toyoka na mwa moke yambo totonda maloba ya papa malgré un retard tolobi mieux vaut tard que jamais awa topesi programme tokosalela na ndako ya nzambe toza na communiqué moko programme kuna na ndako ya nzambe kozalela boye koti nzembo ya bato nyonso libondeli ya liboso motei akotanga directement mibeko soki exode te deutéronome pe les 12 préceptes nde akosenga na bakorale nyonso bayemba tour moko bakorale nyonso bakoyemba tour moko sima ya koyemba ya bakorale tina faki mabondeli son makabo sima ya makabo psom sima ya psom libondeli tata na biso azali na likolo tobosani pete tango tokobima libala nde lelo oyo tokozapesa bakado pona communiqué tozali na yango wuta lobi na 17h na weno na quartier Minsala ebembe bamemaki yango directement na Lukengo tokende mbangu kotimola libulu serikei esi esilaki kala kasi libulu nano pikwami te bandeko ba flitiste boyeba ete mama oyo awutaki kotika biso azalaki mwasi ya flitiste donc ba flitiste soki kaka tosilisi koyemba na ndako ya nzambe toke kozelela mwasi na biso kuna na mwanzo akienga na banza pona mayo tozalaki na yango lelo kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo boko totonda matei nyonso tozwi na mokolo mwa lelo na ya mwana tata molimo santo nayebi ba protocole ndenge tosalelaka ntango nyonso soki toye
basani echama ezala 10 000 francs, 5 000 francs, 1 000 francs, 10 dollars, 100 dollars, 50 dollars, 20 dollars. Voilà, là c'est le conseiller directeur du chef Papa André Benza Kiangani qui est en train de bénir par le corps ecclésiastique de l'église, comme nous savons très bien que nous sommes en train de célébrer cette date du 12 avril 1959 qui marque alors le début du service clérical au sein du kimbanguisme. Cela a été débité par l'épouse légitime du père fondateur du kimbanguisme, Papa Simon Kimbangu, cette femme qui incarne les valeurs du développement, qui incarne les valeurs spirituelles. Nous parlons à l'occurrence c'est Mama Moudou Kiawanga Nzitani. C'est en cette date du 12 avril qu'elle avait donc passé aussi le flambeau du leadership à son éminence Papa Joseph Yangenda Kontima, le tout premier chef spirituel de l'église kimbangiste, mais également bâtisseur aussi de cette chère église. Et voilà, aujourd'hui à travers cette trilogie, à travers les Bolingo, les Mibeko et les Misala, le corps ecclésiastique ne se limite pas seulement à édifier le fidèle, à transmettre le message divin, mais également à leur tour veulent aussi contribuer au développement de l'église. Et aujourd'hui, en termes de transport, en termes de présentation des outils de travail, ces derniers ont présenté en premier lieu 3 Bibles en 3 langues, le Lingala, le Kikongo et le français. Enfin, là, c'est la présentation d'une Jeep de marque Toyota, modèle Fortuner, avec une catégorie de 4x4. Là, c'était le conseiller direct qui a béni ces véhicules. Alors, celui-ci vient pour motiver, redynamiser le système de transport au sein de l'église. Et à travers cette volonté, à travers cette foi, nous croyons à ce que nous allons bâtir régnera éternellement sur cette planète, car comme nous le savons, l'église ici au Congo, mais le couvre alors sa mission planète. Batata Bamama Bandeko Balandi, cette fois en bas pour clôturer ou boucler ces reportages. Comme nous le savons, nous allons entrer au culte pour part alors à cette manifestation de la deuxième journée.
ezalaki bongo organisé na deuxième journée à Milulu oyo tozali kokundula bongo le 66e anniversaire, 67e plutôt. Vous allez corriger avec moi. Il y a débit, il y a œuvre cléricale, tout le Peki Bonganga Nzambe. Molongani Atata Simo Kimbango. Pesa bongo pouvoir et pas y a poursuite. Il y a la deuxième journée après cette marche joyeuse tokokota bongo pour na poursuite ya ba programme tokokota oui tokolanda bongo pe remise des cadeaux pour être toyebi tokoyela kana misala botika na biso timosuka po ete tokozangela ata eloko moko te totondi bino botondi mpo na confiance pe fidélité bozali kopesa na biso et puis totondi pe botondi na équipe technique nyonso oyo ezali kosunga biso sur Presqu'Inkamba.